Mokolo ya dimanche na ba après-midi, singa elelaki epai ya bandeko ya Mbonda Ebeti. Groupe G4 oyo esalaka sécurité na entreprise Silu bayebaki kotia maboko epai ya Yaya Kinzamvu ete koyeba ete bazalaki misatu selon mutu ya sécurité kokata ba ebakata ya basinga ya courant ya Silu. Na yango, mibale bakimaki mpe moko oyo ozali komona na bilili, ye ayebaki kozwama après koluka bundisa moto ya sécurité. Bango bayebaki kotia ye maboko, kasi boyoka ndenge moko ya ba G4 ye ayebaki kobeta mbonda. Biso mpe totuni bani mbonda betela. Bon, na bando beta ronde na ngai justement côté station pompage, nabengi bango, babandi suivre babandi omenacer ngai. Bana baparademi moko na tie maboko ndo bunene jusqu'à ce que nabengi baninga te kozwa bambenga eloko eku aswaki ngai, bayebaki bacâble oyo torécupérer wana. Mosusu babwa bazalaki misato, bango misato bazokima. So azalaki nosa mpo na bandeko. Ndenge kaka tolobaka, baliaka ngulu litoi moko te. Biso mpe totunaki ya Kinza apesa biso version na ye. Maloba ya Kinza ezalaki boye: abeta mbunda te mpo azwa zero. Mbonda beta na yo yeye. Nayebi te, ngai nauti mosala, otuna ngai mosala. Ngai nazoleka boye, namoni bato mibale bazokima, ye aleki boye e namoni yango, moni nazongaki, nayebisika bike zela ngai nazwa. Namoni bato, nazongi mpona namoni bango bike nini bozosala oyo. Chef, omoni ngai na bango libima na ngai. Ah chef, omoni ngai na bango libima na ngai. Ah chef, omoni ngai na bango libima na ngai. Ah, ayebisi ngai lokola ngai namoni yo, yo mutu mpo nakanga mpe okanga ngai. Nasali nini? Ngai naye komona bato baza mabengi keno yaka tocoopérer, keno yaka tocoopérer, keno yaka tocoopérer. Nga kima te bane, ngai nayeki mosala te, naye mosala nanga, namoni bato mibale, ye moto abeti nga, soki nga boye. Témoin na nga eza ye, témoin na nga eza ye, témoin na nga eza ye. Nayebi bango, namoni bango na nga, nakomi wana, namoni bango bazokima mbango kota mire. Natuni bango: nini awa te? Balesa awa, balesa awa, bale nini wana? Nake mona bacâble. Nini awa te? Balesa awa, balesa awa, bale nini wana? Nake mona bacâble. Boye te, boye te, boye te. Entreprise Silu ezali moko ya baentreprise oyo ezali kolesa bamabota ebele na kati ya mboka Lukala. Kokende koyiba kuna ezali malamu ata moke te. Na yango, biso tokotuna yo bani mpo moto ya boye esika na ye ezali na Mbanza kuna, akokende kolia vungule, libumu evimba mpe ayoka solo ya motoki ya pilipili mpo eteya ye. Na yango, bani mbonda betela yo yeye. Nga mpe na lisolo nayebi yango bien te. Nauti na kati ya usine, naosala sortie na nga na entrée awa, naosala sortie na nga na entrée awa, naosala sortie na nga na entrée awa, nasentir kama mouvement moko na coin wana. Bita nakoma, nayeba soki eza nakuti ba G4 na ndeko na nga oyo Eli. Nakuti banatuni ya nini, namoni mpe biloko, namoni bacâble électrique oyo babi ke bazalaki na bacâble oyo faya babima nango libanda. Esalaki ntango agent.